PPRD, lingomba lya mokonzi ya kala Joseph Kabila, ezwi mokano ya koboya kolanda misala ya bokomisi nkombo mpo na maponami. Kalaka mokambi ya lingomba liye, Shadary, alobi bakonzi basengeli yambo kokokisa masengami lokola botiami ya tribunal ya maponami oyo ezangi koponapona mpo na ndanga ya maponami masolosolo makoki kondimama mpe kotiela motema na sanza ya 12 ekoya. Batomboki ba M23 balaki kolongwa na esika ya motuya na est ya ekolo RDC, kasi ebotolaki na makasi bisika mosusu. Mercredi, bayi M23 balakaki kopesa base militaire ya Rumangambo na mampinga ma etuka ya EAC. Mbulamatari ya ekolo Tchad esakoli ete epekisi bokweyisami ya bokonzi mpe ebakisi ete mwango mwango mosalemaki na ba officiers 11 ya mampinga na bokonzi ya Baradine Berdey Targio, president ya mabongisi ya Tchad mpo na makoki ma bato OTDH, baye basi bakangamaki wuto sanza ya suka ya mobu moleki. Bopemisi bitumba na Ukraine oyo president ya Russie Vladimir Poutine asakoli mpo na Noël orthodoxe bosengelaki kobanda lelo mpe kosila samedi, kasi masasi mayokani na ngambo ya mampinga ya ekolo Russe mpe na ngambo ya basoda ya ekolo Ukraine.